simba te baninga bakenda bakota ya kota te ba ansuzolo bakenda ba la duchesse bakota ba maxi bakota yesi ko akota te parmi baninga o ba utaka kuna na bango ya lokwa mona kapota ko paradis ya kanseke mer o akolenga kipoto na ye baninga bakota ya kota te baninga bakota po zaka mitema pembe ya kota te po motema mwindu akota te tango akoti te akomi siko kofinga riashu kotonga riashu boye na boye kutu ndeza wana azala kutu ninyo yo double face double bord ngone TV wana yeye mtaesa ke mamu lepo mutalo baki TV binesi TV mais dossier makameze belé TV makameze mi maka ko jour zo bota maka ko jour eli kamango ezani siko na lobi la chose a bon moi boke ko tuna riashu so comment yo nena bo solo la te non jamais mais jusqu'au zi ba news de o wa kasi na bi savoir que matama benga 5h du temps ala abenga ko 5h de na zo kita ko tonga ba te pa na yo wala ndenga songi bo sanaka le kaka la Dallas ye pasaka na mariage à garçon a mata likolo akende ko sa premier soin et pas journaliste mobo ni ma soirée akende sa premier soin pas journaliste na bakanga ekuna ngana lobi na ngaya tai kombote yake benga mbamoko papa Eric kombo mutongo yango wana journaliste ngo te journaliste otanga kombo na te wana ba vie ya tika biloko wana libala na kota ya milie ba journaliste te kolo libala Eric Kolo kombo na yango wana alobi kombo na Eric Kolo abenga Eric Kolo oyo boyebisi veti kokanga ngai kuna o menga etanga kombote neni yo supposé mbamoke eza papa Eric Kolo mutu ayebisi ngai ka kuna yebi papa Eric Kolo ngote ba na Dallas mutu obenga nga po ba yebisanga ke ta kutu boye India boye dia moko na Dallas ayindi sele na Dallas abenga Eric Kolo a menacé genre que ye faire au bando bimisa mambo Eric so inde ni na membre na bango au moment pela mal au moment na lobe bon natanga ni comme journaliste natanga ni esika bango bazalaki natanga ni festivité ni ezalaki lobeka oyebi esiko kendaki manifestation bo kendaki po manifestation ko zape collation manifestation ko zape mariage manifestation ko zape anniversaire sorry ne boye mo muto pesa nga ba preuve ndenge nini ye a supposé que papa Eric wala muto ro yebisanga ye ye akende premier soin atiki mobile no azokumisa wana na se oyebande il fait temporiser ko tundumba mona nga sina za ndumba te ko otangela nga 4 mibali na nga te mofi nga ndumba mama nga otangela 8 ya yo na ndumba etongo zongo wapi merci merci otangela 8 biso de bitani malo babona ni papa izina obane siko si sona siko banana kishasa to wapi kana photo otangela ngo kamwe selo liste gangi otemina kito pumbo ke mona so alinga mwana ya solo ponya benga na mwana komi siko ko raisonner que kutu balinga ba ya ofanda kutu mamnange tiana eza na se bwena bweme o asali sa batama sa eza libongo ko vanda kuna epa muloko ndene o vanda pa ba hote lukat luko eba ana pa ba hote mais ce que les camots ils veulent toujours payer la moto ton midi pourquoi tout le monde est stimulé marambembele tout le monde ote ko lobali kama président Caleb divorce na bango soki pe ezo muté la wapi kaka matama mtazana kati to ndengeni mais na lobaki j'étais sincère au bibisi makambo ebele to soki na point moko to kendo na likambo ya président Caleb na moi cinéma nyonso na bimisaki na tiaki ba preuve soki eza bongo te baleki besengaka eza bongo te ye matama asala direct lobby et les qui après 2 heures du temps a effacé direct wana na direct wana après 2 heures du temps na yeba ke bato esi batalaki bato esi bakopiaki bato bazala yango baza na direct ana fukami pasi nga président Caleb pardon effectivement ma vinga eza mot de passe ya moko ba réseaux sociaux ya papa Caleb ben tout la dé eza moko ya ba code ya papa mais siko ya zwaki ba mot de passe ngo wapi on a ita artiste simple zwaki ba mot de passe wapi ma vinga na ben tout la ngo soko eza bongo ya zwaki yango wapi ye moko alobaki yango na direct ya lobi effectivement eza ba code ya papa ya président mais président limbisa ngai po biso to tindelaki mama mami batito ezaki ka tindelaki mama mami na esprit oboma libala te poni atindaki na réseaux sociaux na moko te a créer faux compte po tindela mama mami babilo nyonso to intimité to ya papa Caleb mobali nini yango azara parfait na ndako ba mobali ni ce que vous actrice ce que continue via président pour ça babilo merci on a niveau mupongo bébé wana vina ye mupongo mbiko di matama wana vina ye vina ye ko kabola ko panzali ko mbona bato ensemble te
on a vu na ye non libala na soko kufa so totali bien zaki pona makambo siko wana ka obino boye wana siko ka obino boye bisko obino boye bite mabala combien bomi na Dallas bébé makambu non dézoya biso na ko bolé siko aboma on kana ba mot de passe on sera tourner et expliquer biso na ba ya za muto ba technique belé moi te que technique à moi na sala yake moi no lo roi ba yo solo la lobi libala na star e ko zonga ah mon no bala star te fona casser le roi ngana na gigolo ya roza na star te fona casser na lo te excuse bola na mama bisote yekuto ayemba kasa ku musique ça succès to yemi ayemba tato ata phrase moko musique na eto yebi yango te bazorata ofinga basala nzambe azora banzembo mai kalambai abalusango na ba bêtise onzombo na kati afumbwa yo to yembela nzambe olo ba mambo nzombo na kati afumbwa bomona event kalombo ayemba nzambe tada studio na yemba nzambe oyini sipe muninga na makabata théâtre belé yemba msala ki bomi libala président Caleb Yvette andima ki yango lobi peut-être bidé sotali yango te andima ki yango lobi na direct andima ki yango lobi ke effectivement azoki code ya papa ya président andima ki yango ke président ke pa na ya bande ko sukola ye azui code ya président akoti azui biro nyonso to akoti ya téléphone na ye atindela mama mami oza ka mama Karine na kombola sienne mami la chatte atindela mama Karine na faux compte mama Karine aza na bon moyen nzambe na loba wapi kolo kasi yo bika sasa ke mission zo na bika sala te roi ba preuve asala nga mami chibola te ya tia ba sapuka limasi ba preuve ba kufa te na tia ba tu baza bon moyen président Caleb azali na lobby président Caleb n'est-ce pas que ma vinga eza parmi ba code de réseaux sociaux papa Caleb n'est-ce pas ben tous les deux eza parmi ba code de réseaux sociaux bika on dirait payer muta bebisa ko na ndenge on dirait te ye muta bebisa ki yango matama muta bebisa ngo ata wangani pour la Chine ba zoyer te ponda zana au moins le roi comme un problème pour la Chine ba ko zoyer comme problème à cause problème na Karine ça va que ko signaler l'ambassade ayebi ka cause problème na Karine te yango abanga ke senga akesa direct na fukami olela kolela lokuta na ba maya miso jida jida ba lela ka mateka da na zana intérêt ko se mamte na ko se ka mabongo pour la zone na ozona idée wana na ko se ka ya ndenge ndio zomu saba secret makasi to mona ki suna photo ya shu émission moko sali ya tu nini na kati merci Bunes est-ce que depuis na kuna bandi ko répondre matama mambikudi mpongu elaksini mpongo ndoki elaksini mbikudi ndio baki mbikudi mpongu ndoki matama c'est clair dawa ba kombo na ya prénom na ndesco matama une semaine c'est 7 jours même pas une semaine moins d'une semaine à salle mission confirme ba mususo na bolingo na nga na otanga ku kombo na ete de kuto ezaboye kami ite bino mobo mona kaka bolingo na nga na kutu na boyi na nga deja wana na boyi ala pede abimaka makia masoko na boyi na kwa kutu ya bolingo na nga moya ta kombo yo yeko no lingala vato de la français na anglais. Merci ma famille surtout ya BM télévision batino so bolindaka l'ambulation lelo toyena ki bolo abonza ko ezongi penza parce que na lembi bapel na otako sala émission moko récemment na Mombaya bobengi pourquoi Kalombo zo lekate lelo na bité bolo abonza ko akitena lelo Kalombo asolo la Kalombo makambo DP bani biso na tozui Kalombo te lelo pena tokosolola tokopanza Kalombo ko sokola motema lelo mingi minga na oloba ngo biso toza basi tokosimba penza penel mingi te poza mama abana na biso mutu so aboteli aza mama abana mutu a mérité ba respect et puis Yvette aza petite sœur ya Mike donc penel aza pe grande sœur par rapport ya moi ça ya bien que libala eza moi nungu mais bana bana kati tokosolola likambo pour nini comité na niveau oyo tokomeka koloba ngo tokosolola ça la bien. Merci à mon partenaire, mon sponsor. Nous vivons l'époque des Arsène Toya, les jeunes millionnaires, les boss les plus frais. Merci d'ailleurs. Merci à Francine Mavimpi, l'oreille du chef. Ouais. Là où se repose la confiance du chef. Mori Gontsumbu depuis Turquie. Hein? Mori Gontsumbu depuis Istanbul, en tout cas. Et qui est vraiment qui tokoma kasi mingo kokate. Tozana Yvette Kalombo tokosola na ya wana kati émission na biso lelo. Toko panza tokosola et ko sala biso vraiment bien makasi. Mbote na yo Yvette Kalombo. Bonjour BM Télévision, bonjour Yves News, bonjour Balanditou, Balina Carabines, Mbembu, Général Major Bolo Abonizaka.
Eh, on va bien que général major. Ngaza même la somme l'autre est qui bolo. Ah, on peut se mettre sur moi. Tozui kaka, voilà. Bonne santé. Oui, ça va, Dieu fait grâce. Grâce à Dieu, on est en bonne santé, on est en vie, on a la liberté de mouvement, donc c'est bon. Gelor Kambanga, et ça l'absorbe Maramango, yango, solo na Gelor Kambanga, to panza yango, et ça l'absorbe Maras. Des collègues qui t'en parce que Maramé chaud, il fait Kalombo. Bon, nous avons la kimiate. Makamuzo lekezo matezo kita yona mamulopo eza likambo nini to yeba na lelo vraiment osokola motema bimisela biso po obimisi makambo ebele ba secret ebele to koya na point moko lo na kati émission pour lelo na mon eti dossier on irait tiki déjà peniel et tikalika yona mamulopo na yebite so nazo kosa Au Cosité, moi j'ai pas de problème avec Peniel. Oui, j'ai jamais eu de problème avec elle. Les arabes accueillent mon soeur qui a été c'est mec qui n'y a pas de Sarah, c'est mec qui n'est quel que soit c'est mec à quartier mais le roi date mais sani donc dans zone misaki car ndenge et c'est ngel kaza na baline mais aujourd'hui je suis pas là pour elle. Dans un problème n'a été fait sa vie, elle garde des enfants, elle fait quand même des efforts donc je sais pas de problème avec elle. Petit à quartier et ce salon de ni combat oui tamboui mais na linga ngutu yango nde na ba surnommé petit à quartier yango pe nde na adopta linga suma mbuta kileki te na adopta kunde petit à quartier siko na linga batela pire liboso pire petit à quartier po pire et comme maman mzuzu ah pire ngai donc pire comme maman mzuzu donc na préférence à pire petit à quartier que na za leki mo bundana ya ne pa pamba leki mo ba sur la route na ya na e to apparemment ba lo bala route na bana bango to bana mo ba kutu ba lo bana tena ba para na bango to te ngakuna linga kunde petit à quartier ninga ngo kutu koneka kutu petite sœur propre biologique ou soit comment est ce makasi na linga ngo makasi on va na adoptango pourquoi pa Yvette Kalombo petit à quartier voilà Yvette Kalombo petit à quartier bo mesala ko benga yebo ngabi comment les osale vraiment kitoko ko matériel vraiment na mapeka avant to kota ba question na memelo lelo okoko pesa biso rando na yo na mamuloko e wuteli wapi e bimeli wapi limbola biso na moke po to kota masolo musuto bimeli en fait Binas Mbembu oui nzamba nzambe mbule beta rappelle sila Délit, je peux écouter si là. Voilà. Moi, je me rappelle Kota. Bana Israël coûte 40 jours, 40 ans. 400 ans. 400 ans. 400 ans à désert. Mais Babimara, on a fait un canard, on a fait un terre promise. Imaginez que 400 ans, on a fait une génération, une génération dans la génération, il y a des gens qui peuvent nous. Donc, pour dire quoi? Les camions, c'est ici là. Est-ce que depuis que nous avons répondre à ma maman, Bikoudi, Moupongu? Et l'accès est Moupongu. Ndoki. L'accès est Bikoudi. Bikoudi, Moupongu, Ndoki. Matama, c'est clair. Donc, on va composer. Prenons l'NSO Matama. Momoni Binas Mbembu matama bananga kala matama bananga pena kala na kipakete na sele émission te na répondait été pourquoi la répondait été na répondait été par rapport à Mouto Lukayo quand même à celui ça yo attends comment déconner yo na bateli confidentialité on a zaka voilà na bateli bomboto oh ya zanga oh yekuta zaki dangote là batela ki ngona kipakete tangu na moni siko komi de trop bine so couple ngai ya muto théâtre ya o legelanga na couple ngai te oui ya o legelanga na théâtre le so le sai théâtre Fifi Firenze azu a coachinga na théâtre jamais na o lega ka na théâtre ko ya na expérience sango so o couple ngai ya ko kota na couple ngai te le ko kote pa biso baninga bitumba et si matin ndengelo ya sala donc on continue à couple ngai yo ngano journaliste te ono chroniqueuse te ono présentatrice te au sala YouTube pour zanga musala la photo siko oya na YouTube wala ngai da okutanga na YouTube de okutanga na mamba YouTube yozo ya na YouTube elo ba ngata Karine Mokonzi do yo na YouTube ba ndiso osane to lekelanga non mais écoute na tika trop est-ce que que bandanga bandi o répliquer la ça un mois mais ya sali 7 mois a finga nga dimna nga be mission na 7 mois
Hier, vous avez un qui pire petit à quartier, à Benganga petite sœur parcellaire, à Benganga la mort il est qui n'a boutou moi si naïe, à confirmer ma bouson bébé la télévision. Qui pas été pendant 7 mois. Tant que na vie na ni bino c'est la mutu sous qui parote te pour un argument. A qui parote pour la bonne moto, ta siko que na ticket. Na ndenga bonne moto na ndenga ya ki ye ndenga zalaka. Au monde. Mais ça te na qui porte pour la zang makamuno to la zang argument non. Mines pour ton information ma matama na robandolo bango le loti janvier dans zong elote. Mais tu vas lobby ngana na sana maman mo abenga lobby nga émission moko sala ki yo lobby ke libala linya ke bonga mais mamu lopo ne mtakene ko sala émission atindiki mtasala émission de libala bébé babi pe pourquoi yo le temps ebe ke libala nga ko bonga pona ni yo ko sala émission pour yo pe ko sala so émission temps ebe ke loko ngezwa réparation pourquoi ya ki sous ko le ka émission ko sala émission stimuler ba sala rétrospective voilà émission on a loba ya matama celle c'est moi na il y a 3 heures du temps ezaki dama ambese le kaki ngana saki émission tangu mwana akomi ko attaquer vie na Instagram bani ndenga saki émission tangu mwana chrétien ngai na Instagram na ndenga pe na zongela ki ngana mwana to soigner entre ba semeki semeki na quartier la semeki na ye to soigner ki so matama aza moi si ya maseba quartier so maseba quartier za le roi bokilo na bien noko mo ya ba voisin na bino bokanga na mapango ala noko la binote bobenge nani noko biso combien ba noko to benga ba noko ya quartier ma noko propre te ma côté on parle yo kelala mais noko ya quartier donc tu vois noko ya quartier za le roi bo kilo est-ce que ma bo kilo mutazaki pe muto vendre sa mwana ko c'est émission 3 heures du temps c'est bon ça la rétrospective bien il va être à ça la émission il y a mwana avant mwana ça l'émission 3 heures du temps bon remarquez tant mwana ça l'émission 3 heures du temps ça da kimi ekotaki après mwana bimina ba argument ba betaki boyna boy parce que c'est émission 3 heures du temps bien coaché par matama na ça que émission te bon remarquer ba série wana ti erumela ki pa na ça na pe émission te ba tukutu ba romo finga nga ye mo matama romo ko finga nga azu e kukao azomona na suna TV te boyna boy oh ngai na préféra ki nanga ko vanda to ko sala ko c'était ou ko sane émission te en plus na mama ba do sala au monde mais muto atuni wana yebisa zonga kala ba émission kala au monde que avant émission na kimi ekotaki moi na yo c'est émission mo à 3 heures du temps na émission na siko la veille nango ezaki la veille ya mukolo ba ya na famille ba yo kutana le lendemain parce que kimi ese ekotaki pona nani libale zonga et dépendre na ngate pona soane na semeki langa ya combien de batu pe ba soana pe na ba semeki na bango po fingi ya ne bo soani pe bo bundi mais lobi pe ba zonga na bona ya ne mais oui combien otozonga na pe ka ki semeki ya ozaka semeki na tozonga ezala ezala ngo problème te ba semeki ba soana to mona ngo ba semeki ba bunda ka kutu to mona ngo ba semeki ba bundi mais lobi su ba zonga na bango donc soana na ngai na semeki na nga quartier et lobi te ke matama fanga kota ngo après ça to koti ngo boyo bande ko koti la mwana soit disant entre parenthèses yo bande ko koti la mwana soko lingaki mwana olingaki pena ke mwana za bien omoni ke bandi ko tonga mwana so ba dépression so ki na posa mwana zo ngi libala ne o ça mon émission 3 heures du temps la veille à babokilo zela kasi babokilo ba ya yo kama kamba babokilo ba roloba so il s'appelle si binotende o c'est l'émission 3 heures du temps babokilo no ba yete programme za ba ya lobby yo lelo na o c'est si mon émission la veille à 3 heures du temps yebisanga siko babokilo ni bondi mama bon famille ni ngo elinga bon o muto bomba libala mwana matama na sima makambo ebele na oyebisa yo misuku to nazo apprendre ki motema mabeka linga na biso matama za vrai ndoki ngama onde na attaquer bona yo sambela ka makasi po oyela ngata ba ndenge moko boye omenga na sola na oti omenga na sola na yo comme la dimension spirituelle mais non yebisa que matama faut que ndene bena jeûner prière na loba na ye na que jeûne na loba na ye na prier po na ko zala kidiba te oh taka ndazo mwana na kidiba mwana yebi ke matama zaka jalouse na ye mwana yebi yango très bien ke matama zaka jalouse lelo ye moko sika za yeba ke il fait loba solo atakutu moi ça il fait loba na nga il fait loba na nga to tiano ko loba nyoso loba na pembeni vanda sala pena rétrospective maramna yo o comprend que il fait la raison vanda mwana vanda ngana to la problème te bana bana kati vanda pena raisonner pena vanda raisonner
raisonner pendant au moins que matama c'est une erreur. En plus pour le moment que matama c'est ça mon erreur. Moi n'attends à ça émission na 3h du temps après moi na zaki la place au vendre te matama yamba moi na ndako na romotonga moi na que moi na salité moi na lambaka moi na tika bana ka salité moi na boye abenga na moi na so alinga moi na solo ponya benga na moi na comme il ko raisonner que kutu balinga ba ya vendre kutu mamnanga tia na eza na se boye na boye mais oh ça il ça va ta ma ça ça va eza libongo ki vendre kuna et pas muloko ndé on vendre pas bon temps Lukat Loko eba, on n'est pas bon. Mais est-ce que les camerounais veulent te payer la moto ton midi pourquoi tout le monde est stimulé marambébélé tout le monde au te kolobali comme président Caleb divorce na bango so qui peut ezo wuté la wapi car matama mtaza na kati ton ndengeni. Mais na lobaki j'étais sincère. Au bibisi makambo ebele tozo ke na point moko to kino na likambo ya président Caleb na moi c'est mama so bimisaki na tiaki ba preuve soki eza bongo te baleki besingaka eza bongo te. Ye matama asala direct lobby et leki après 2 heures du temps effacer direct wana. Na direct wana après 2 heures du temps na yeba ke bato si batalaki, bato si bakopiaki, bato bazala ngo baza. Na direct ana fukami pasi nga président Caleb pardon, effectivement ma vie nga eza mot de passe ya moko ba réseaux sociaux ya papa Caleb ben tout là dedans. Eza moko ya bakodi ya papa. Mais siko ya zwa ki ba mot de passe ngo wapi. Ko za ikara artiste simple so ba mot de passe wapi. Ma vie ngana bentu la ngo so ke za bongo ya zwa ki yango wapi. Ye moko loba ki yango na direct ça lobby effectivement eza bakodi ya papa ya président mais président limbisa ngai po biso to tindela ki maman mami. Batiti so eza ki ka tindela ki maman mami na explique au malibala te. Po nya tindela ki na réseaux sociaux na moko te a créer faux compte. Po tindela maman mami babilo nyo soto intimité tout ya papa Caleb. Mobali ni yango azara parfait na ndako libala. Mobali ni. Ce que vous actrice, ce que continue via président pour ça biloko. Merci on a niveau mupongo bébé on a vina ye mupongo mbiko di matama wana vina ye. Vina ye ko kabola ko panzali ko bona bato ensemble te. On a vina ye. Non libala na soke kufa so total beza ki pona maramba. Siko wana ka obino boye. Wana siko ka obino boye, siko obino boye bite mabala combien bomina Dallas. Bébé makambu non dezoya. Nisu na komole. Parce que bon on a ba mot de passe on zo retourner ni expliquer biso na bato. Ya za mto ba technique ebele. Moi te que technique à moi na sala ke moi no lo kwa ba yo solo la lobi libala na star e kozonga. Ah moi no ko bala star te fona casser. Fona casser le roi ngana na gigolo ya roza na star te fona casser. Eh na lobi te excuse. Ah bon. Toute façon c'est bimi pe ma pe moi zonga ate. Voilà toké. Omoni. Mono libale kwa kozonga mbala moko créer moi na voûter moi na zaka voûter moi na comment comprendre que zaka voûter en voûter mais ça la cabinet so ko sabino te mo pele existaka en voûter mais zaka voûter moi na te yo faut bimisa biloko boye yo faut sala boye po pena kune beta ninde de contraire vous comprenez en voûter moi na business nani comité comme na niveau oh. Mais on a eu ça mais moi il va bloquer notre chose parce que eux ils appellent ba clé bo oyo zo bisana ka tozo zo ngo wapi kaka batne bazo tindela yo to ndenge oh cop na ngai parce que ya bentu la wana oyo bikeze ki mot de passe mais mo kandi maka na direct alobi mo kandi maka oh FBI na direct alobi mo kandi maka mo FBI ba ba mambo wapi ba les news de star ba la mama ba ba mambo ba toi ba ye ba kaka ozaka na mokilo ko ye ba kaka eta ko za FBI ko luko ko zo eh cherchez, vous trouverez, bibliquement parlant. Ce qu'on a dit comme moi, copine d'ailleurs, copine chérie d'ailleurs, Karine me compte fait bibi na kati makamo, so production fallait pas qu'il les États-Unis. Pour le but qu'on dirait payer muta baby ça qu'on a ndenge. On dirait te muta baby ça qui ango. Matama muta baby ça ngo ata wangani pour la Chine ba zoyer te. Ponda zana au moins le roi comme un problème pour la Chine ba ko zoyer comme un problème à cause du problème na Karine. Ça va que ko signaler l'ambassade. Ayebi ka cause du problème na Karine te yango a banga ke senga akesa direct na fukami olela kolela lokuta na ba maya miso jida. Eh jida ba lela ka mateka da na zana intérêt ko se mamte. Na ko se ka mabongo pour zwani. Na ozwana idée wana na ko se ka mo yo ndenge ndezo msaba secret makasi to mona ki suna photo ya shu émission moko sala ya shu susu nini na kati. Merci. Donc banaka ya lobaka yo senga ka maquillage yango ngambule so ya memi. Boko tala senga maquillage ba finga biso ba to Afrique to na loko te bango ba to potonde ba na loko ayaka ki sa pesa maquillage ako. Po attends ayaka ki sa nanu pe to de na télévision te. Nanu pe ki problème ki te matite wa pe maquillage yango. Apesa maquillage yango te. Azana na loko te.
matama ne loroté azana ne loroté bozala bino bien mais tout le monde dans les réseaux sociaux a tout avec la chaîne là tié na mobile là ça na mariage des mauvais stable azo filmer mobile là c'est caméra cachée après si go aliba tout le monde peut ma commentaire na c'est ba combien na Yvette wapi ya yo zé tout los anga mobile wapi mobile la petite à quartier parce que mulo par l'exhibition mobile là aza marié wapi ya yo à chaque fois chaque fois tout le monde important boire toujours la banalité toujours la maman est important ils ont la probité vie privée na ya yo siko aza na ko j'attends na 50 000 balles roye ba tête na mbali nga moko na représenter oyete j'ai pas intérêt au bibisombal na la télévision pour reprouver ba tenir ce que na mbali chacun vit sa vie comme il vit mutu na ndenge na vivre mam na ye mutu na ndenge na ye a battre la mam na ye ngalo bang no bangelo moko te elo ni momulo po ye matama wana ko sala ngalo banga mariage na lobby netelo ni na momulo po sa ongana na sate na vie o elengi sanga bébé biso suzana mabala to ebike libala nyoso batu ba otala batu ba otala bino nga zana libala na ngai botu na mabedi oyebisa bino ngai na mbali na nga batu batika mona teto swani me bamona ka ba problème ya mais bamona esika to swala te mbali na nga za papa mona nga aza comique moko so simbio sexa bino osimba bapanzi bo seki bo lembi bo kei mais on dit makutaka mutu wana ba okipe ko swala na mwasi na ye tala mama mabala ngai mabala lengi saka ngai te alliance lengi saka ngai te mama mabala lengi saka ngai tapi c'est bongo aya biso toyebi ke mwana maya uti Allemagne aluka kanda toyebi ka aluka kanda osaka miki tsaka ka tala se ya mama mwana kunde na eli ya te mama mususu ta mama Karine ngana lobaki on a levé la preuve na lobaki on j'assume na bandeli ici na lobi boy matama abenga ba consul pourquoi c'est la Karine maladie moins dangereuse azwa numéro ya visa ya Karine azwa numéro ya passeport à Karine au Karine a publié aka na Facebook d'ailleurs à l'époque avant qu'il voyage bon traitant na baba nani baba musicien mususu ke ba muto asali rien ba musicien ngana te matama muto asala bongo pourquoi parce que muto oh Karine a bandeko ke ko sa MC na mariage na ye aza ex matama yende muto bengisa matama na poto papa soki ici mukasa ye muto bengisa matama na poto dans matama so akenda poto eza pour la papa ici siko papa ici aboya kae baboyana yake a publié mambo papa ici PD papa ici mamakila na masoko papa ici boye na boye mobali patika na yetu mobali azo bosi mususu bavanda siko na mariage ya mama Olga na papa ici mais bengi saka Karine comme MC à mariage à l'époque Karine a succès à mon que Karine sera yo ça MC à mariage année sopaé yangonde a créé la Karine problème pour annuler l'invitation à Karine America personne invitation annuler ya ba pesa Karine Mikanda Karine lokola yebi anglais te na lobaki ngonga na Karine tenga na ki sasa Karine na poto Karine zo Mikanda o ba pesa ki to ba annuler ki invitation na ye ba annuler ki visa na ye pardon azo Mikanda na akena ona translation 7 ne pas ya Liatala akena translation ba c'est les translation document ba comme ça on a français attends le pourquoi ba annuler ki visa na ye c'est simple. Si tu as moni kenga na kosi beaucoup na ambassade d'Amérique ba na email beaucoup ta botala année botala date botala la Karine Mokonzi la baronne botala année Karine ngara ya Amérique botali jour oh Karine a publié kinini visa na ye. J'étais clair avec mes propos na vi bato baza tembe ngai mutu na sala mikanda ya nini ya ambassade d'Amérique te ambassade d'Amérique eza na email bato ba bien informatique makasi bokota botia date ya visa ya Karine botia visa Karine botia kombo botia mamnos tout botala pourquoi ni visa ya Karine ezaki annulé ni c'est informatisé oui ezaki on informatisé pas que état le pourquoi visa Karine ezaki annulé matama comment qui na riposte na que non nani visa ya Karine faut ça annuler parce que ça maladie très dangereuse très contagieuse moi quand on mboka na ezate azana o salaki conscience ne yebi alela ka poani asenga pardon poani ce conscience ne yebite balobi qui s'excuse merci batala nazane loko te nazaka na ambassade d'Amérique te ba ke na ambassade d'Amérique ba ke tala pourquoi invitation à Karine ezalani visa Karine ezaki annulé Karine azana na mikanda na ye aketala batu ba ibe anglais bazo ba ke tangisa ba ke tala ngo polingo tokitoko peta ipe nyonso zwa mikanda Karine o banilaka visa na ye tala le pourquoi bo ça en translation
bota pourquoi banulaka invitation nani visa ya Karine en Amérique bobi o Karine a zo après pour la matama bobi o Karine a vivre après Karine a vivre insulte Karine a vivre moquerie Karine a vivre mignon toi ma bé et ma baseka ba diaboliser baseka ba finga tu sais tu crois que Karine a passé de bons moments à l'époque Azamoutou peut-être en gros là ça bidon ni en santé mais je crois pas que Karine a passé un bon moment à l'époque pour matama pour l'intérêt que Karine a l'écarté Karine a comme aux États-Unis pour l'entendre ça qui MC à mariage année Rosopa oui Zouana mbali yango ko tsa Karine pourquoi parce que papa ici abanda obala maman Olga bayebani na ye bayebani na matama yango wana ta sala bongo ke vidani libala la bango simbate donc maman donc banda na bayebana ki bango balelo aussi ke bayebana ki mosinzo moko te bazui mobali so ozo kipe loko bien te muto loko ti Botoli tonga bakuti tonga babala yo bwa siko batonga ya shuli susu nini mwana matavana libana na poto makambo bato yo kobima yo olingo sumba partout matama za la sunda batu te mamu lopa za la sunda batu te to ndenge nini na lobby ya shuli susu nini mama na za na intérêt a okosele makambo te aria cho za na bomoyi bato yo so ntangi bakomona bango baza na bomoyi bakufa te aria cho za na bomoyi akufa te alobaka soki lukuta Hier Ariachou a même alingara même matama et pas mère haute que et sala et beta mabeke nani ye matama kenda te pour la kindoki na dans la bateau na bato moko boye toute autorité vient de dire au moni business so on comprend que mutu mo boye na futwa pembene simbate bato za bato mo boye sacré on demande à bango ba président ba ministre ba roi ba reine ba prince ba princesse ba za bato mo sacré ba sala bango mabe pa pambate soko yo na idée moko bonete ya futuma neti nini eko simbate et simbate sur invitation simbate baninga bakenda bakota ya kota te ba ansuzolo bakenda ba maxi la duchesse bakota ba maxi bakota yesi kwa kota te parmi baninga ba utaka kuna na bango ya lokwa mona rapporta au paradis ya kanisa ke mère o akolenga kipoto na ye baninga bakota ya kota te baninga bakota po zaka mitema pembe ya kota te po motema mwindu a côté de temps à côté a comme si ko finga Ariachou kotonga Ariachou boyena boye kutunde zana azala kutu ninyo yo double face double bord on est double TV wana yem tese que mamu lepo mutalo baki TV binesi TV mais dossier makameze belé TV makameze mi mara au jour zo bota mara au jour eli kamango ezani siko na lobi Ariachou za bon mo eboke ko tuna Ariachou ce qui est dans la solo yo nena bo solo la te non jamais jusqu'au ba news de o kasi na biso que matama benga 5h du temps ala abenga ko 5h de na zo kita ko tonga ba te pa na yo wala ndenga songi bo sanaka oh ozo betela business makambo Freddy ozo bosana ke ye kutu business ya bine Freddy te o te omoni Freddy so ki kutu omoni Freddy so ki kutu yanga nini so Freddy so ja sali matama ya ndenge na ye meza dossier ya matama eza ndenge na ye matama ba parents mwana matama tonga bango imagine que matama oboma libala aloba na mobali na ye ke non attendez na oboma ngo boye pasteur na ngai akopesa nga torte pasteur nani parents ya mwana ba bango nani pasteur mela l'église na bango ah voilà tanga mo libala na libala ya mwana na libala ya mwana te na libala na ye moko ya liboso na papa izi tanga oboma ngo azoloba ke pasteur na kopesa torte pasteur nini yango olinga yo oboma libala kolukelaka ba pasteur papa bato makambo yaza créa azalaka na créativité ya ba problème atonga mama ba mwana mais mama ba mwana yamba eloko ya mwana atonga esala nini atonga makambo ebele ya mama nyonso za koloba ta atonga mama ba mwana atonga ka ye kutela kuta atonga atonga ka ye so ko kena ngotia ya biso ko tikete ya kotika ngapela ko tikete oh bonga ne pona tikete zo lukanga ngo lukanga gymnastique ya lukanga na vandi bona tikete lukanga gymnastique te beko ya moto eko makutunde moto kutu kitoko tota sikoyo nani akoganie nani akopola parce que nga déjà conscience tanga na bidaki na loba mambo bato pa batu te nazala confidentiel naza l'aise mais ce que il fait oko ko ndaka te bokende na rando même balé otiki kokotsa bakomba bato ya tonga po non même ngane eza boye nga eza muto ba preuve nakoloba no teke mbembo bayebisinga kutu yo tonga ngai oloba kuboye tete no yepela mbembo
Tanya mabedi ya lobi boye ke yo lobi na nga bon ça va tanya mabedi yaka tanya mabedi yo lobi na nga ke business famille na nga mbebi ke na bongo nga na bongo nga zo tonga mtepa na nga te so yo tonga mda lobi no boya OK fodi soki ya solo alobe bongo OK ça va fodi soki va gela kambanga yaka gela kambanga yo lobi na Freddy ke ngai na zo papa biso na hérita papa biso kotala papa biso ba za tonga mtepa ne yazaki bengi mutu bazo kama Yvette mona pasteur makamo ndenga zo kene na mais lobi etomba na mona pasteur tomba benga ke apôtre hotel liboso to ensemble liboso ba benga ngai ba benga pasteur na ba ngo la pasteur te otika te likamba na kotika te ye le roi bande et c'est bon ye ba ke ya baninga ça fait 7 mois nga c'est même pas un mois mosa chrétienne te le kelinga ye pe chrétienne te écoute tambola na ma pasteur nga kuna tambola na papa bisote na tambola na mama bisote yekuta yemba kasaku musique ça succès to yemi yemba tato ata phrase moko musique na eto yebi ngote mazorata ofinga basala nzambe azora banzembo mai kalambai abalusango na ba bêtise onzombo na kacha fumbwa yo to yembela nzambe olo ba mambo nzombo na kacha fumbwa bona Yvette Kalombo yemba nzambe tada studio na yemba o initié moninga na makabata théâtre belé yemba sala ki bomili bala président Caleb Yvette andima ki angolobi peut-être bidé sotali ngote andima ki angolobi na direct andima ki angolobi ke effectivement zoki code ya papa ya président andima ki ngo ke président ke pa na bande ko sukola ye azui code ya président akoti azui biro nyonso to akoti ya téléphone na ye atindela mami oza ka mama Karine na kombo la scène mami la chatte atindela mama Karine na faux compte mama Karine azana bomo nzambe na loba wapi kolo kasi yo bika sa seke mission so la bika sala ki roi ba preuve asala ki mami chibola te ya tsa ba sapu kalimasi ba preuve ba kufa te na tsa ba tsa bomo président Caleb azali na lobby président Caleb n'est-ce pas que ma vinga eza parmi ba code de réseaux sociaux papa Caleb n'est-ce pas ben tous les deux eza parmi ba code de réseaux sociaux pour la terre réseaux sociaux te pour bato ba yebi mambo réseaux sociaux mingi ba yo kota ba munai pour na intimité président mais je te dis la ronde ezaki ya sepela ka te fallait panza ako sepela neni ya linga ba trois ensemble te ya linga ba trois ensemble te ya linga ba trois ensemble te on sepela neni on sepela ka te couple vandi nango kimesko yeko zo siko petite à quartier na moi ça non connaît bazo potentiel comme biso ba quartier moi ça noko tema se ba quartier biso ba na ya quartier yango ezo pele zo kende biso ba na quartier to bunda na quartier to tika ba kolonda ku bavana ndako biso to malibanda na quartier lokwa to pusa okota mambo bato to kota ngati na suka to to bunda bakolu pango batika na lupango biso ba na quartier to za libanda sikoyo to bunda papa ba na quartier o na ngambu le wana ngambu na biso kuluna ya bala yolo sidi na bala yolo no lokwa na babanga biso ba na quartier biso ba na quartier ibeta zo mela shika tate loko diko to comprendre te mais la rata comprendre te ata vena mais la rate ata champagne buke buko zu live oche aussi si ko lia fufu oche live oche live sanga kombo very mukola ko mona na osombele champagne kombo bongeli nga pela ngwana mama very oh yeko 7 mois bon pe 7 mois pe sanga kuna mnoko ko 7 mois te no kuna 6 maramte mam na lobi ezaka de na 100 etikali 98 dans 98 on peut foutre ya kaka ba série oh boya kaka ba série mulopo oh pena ba benga ngo top model et si la raté série mo be si la raté to ya to lobela on ka linga bongo loko linga to sani ba jeto sko ya poto poto Yvette Kalombo zo le kazo finga mai kazo pekisa ete ni pasteur na fingi nini depuis na bandia na fingi nini kazo peksote bembula ngai na fingi nini depuis na bandia na lobi mbesi na lobi loko akomoneza na lobi tu fiamu makambo fallait otika oloba na lobi nini yaza ya quartier afali na kati ndaku aza concentré na mambo biso ba na quartier nde toza libanda bato bakolo ndaku batika na ndaku biso so ba na quartier nde to bimini banda to sa mambo quartier oh oui oh bina se ko tende nini ya zate na mambo ya zate mwana zate ya zate mwana pe azate oh ya zate mwana pa zate na ko kotela mwana bokamwe bogangi bobeti maboko bosali feti ya na ko kotela mwana na emission na ko kotela mwana bosali feti mais mwana zate bango bazate ya mambo yo bango batela mambo ngaka kalambi kudi matama mupongu ngana ye na ko tikete lo ya tikanga te ayebelanga oh bolanda ndumba wana oh
mais nga so na ndumba mbikudi yo soko benga nga ndumba nga na okamwa yo leki nga ki ndumba bébé o ki ndumba yo salanga ya ki ndumba ngwa pakina maman libala ne oh mais non yebisa nga vila kota libala nga azaka na libala na trompa mbali nga te ya sala bo moyi batu no solo ba bina baza bo moyi boke tuna botu na kan kolongo so na trompa ata na kimakangu avant kutoza na libala na kimakangu botu na so kan kolongo boke ko tuna so nga ivete sa trompa nga trompa te yo trompa no easy o trompa o wana ozo kosa batu wana ozo kosa batu wana mama kuna yondo lingi balingi yo te koto yondo lingaki te balingaki yo papa izi yondo linga papa izi te on sale ke mamnyo so saki wana na profit poto o bandai na ko tromper papa izi na kati ndako libala tu trompais ton mari ya grave non bandai ko tromper yo moko yebi tu es consciente. En plus, Paul oyo vanda na wana o banda ko tromper papa izi na Paul depuis na ndako izi. Libala on banda déjà depuis na ndako izi. À ça combien de temps? Preuve. Tant aboya na papa izi ça combien de temps pour confirmer Paul? À ça combien de temps? Même pas une semaine. Auto divorcé Chico après je te dis même pas. Une semaine c'est 7 jours, même pas une semaine, moins d'une semaine. À ça les missions confirment bal mususu na bolingo na nga na otanga ku kombo na ete de kutu ezaboye kamingi te binomo bo mona kaka bolingo na nga na kutu na boyi na nga deja wana na boyi azapede abimaka wakia masoko na boyi na kwa kutu ya bolingo na nga moya ta kombo yo yeko no lingala vato ke lo français na anglais vet kalombo abanda ko tromper banda ndako libala mpemba moko nalobi bine seso bike ya ko inda na Dallas na minute mais minute na lo bano ya ko inda na Dallas ba ba téléphone nezo sonner en désordre ba mo na beta ki bandeli ya direct à liboso o to sala va bien me kotisa na kata ya BMTV naloba ke lo moko akichaka chaka lingomba tek ale na beta ote tek il faut ba elanga ko ba uti chikapa ba kei ba poto ba komi mona danger e matama na direct wana na lobelo mona suka lobi omoni mam na bomba na loba ngosima ozoyeba esiko kendaka otikaka mobali no na se o mata likolo na étage na hôtel na journaliste moko boye na loba ngosima na tanga kombo te na lobe esika zalate na tanga ta zalaki wapi mba moko kebenga kolo akebenga garçon mo boye mariage ne le kaka na Dallas ye pasaka na mariage à garçon a mata likolo akende osa premier soin et pas journaliste mo boye anima soirée akende osa premier soin pas journaliste na bakanga kuna nga na lobi na nga ya tai kombo te yakebenga mba moko papa Eric kombo mutongo yango wana journaliste ngo te journaliste otanga kombo na te wana ba vie ya tika biloko wana libala na kota ya milieu ba journaliste te kolo libala Eric Kolo kombo na yango wana alobi kombo na Eric Kolo abenga Eric Kolo oyo boyebisi veti kokanga ngai kuna menga etanga kombo te ndeni yo supposé mbamo ke eza papa Eric Kolo mutu ayebisi ngai nga kuna yebi papa Eric Kolo ngo te ba na Dallas mutu obenga nga po ba yebisanga ke ta kutu boye india wa boye viango kone Eric Kolo ayindi sele na Dallas abenga Eric Kolo a menacé genre que ye faire bando bimisa mambo Eric so indeni na imam na baote ngai au moment pela mal onga moment na lobebo na tanga ni kombo journaliste na tanga ni esika bango bazalaki na tanga ni festivité nini ezalaki na beka oyebi esiko kendaki manifestation bokendaki po manifestation eko zape collation manifestation eko zape mariage manifestation eko zape anniversaire sorry boye moka mutu ozopesa yanga bapreuve ndenge nini ye asupose kaka ke papa Eric wana mutu okoyebisa ngai ke ye akende premier soin atiki mobali no azokumisaka wana na se oyeba ndeni naoyeba ndeni il fait temporiser ko wana étant femme mariée abenganga ndumba nga bango belobalanga na ndumba bo nanga
na célibataire si devant ya bimisi mobile na ba ça ba na chambre yo pe devant ani nanga ko pesa ngai na sa biloko wana tongo avaye on va pesa devant a muto sala te muto ebi guana te ngai sala biloko wana tongo na préféré kuna va ki makangu ya sans intérêt ya loko moko te ya olinga na lingi OK ya libala bongo ya intérêt kanda ndo yo kubisela libala o libala ezaki nde wazaki liboso aboma wana nde libala po mobala lingi yo amemi na poto o wana muto kuti ono na mikanda na yo moko lingi profiter na kanda Amérique bébé totika ko libala nyongo libala ngai o mambo sala na somi na sango tele lelo sala kai na sala ko combien de fois ba dondi na ba sintenti lelo ba sala ona nani na tigre noir obilo wali ba so misara mbana ba onde Karina mboto Karina obimisa ay so esimbite Karine Ndumba te ngana profela zakabu ngana publier ka mkolo na obala lisusu ayende a publier etange na bali na ntena zakabu ngana Karine to ande mote Karina na ndenge nga pe na ndenge nanga donc to ande mo te yepe na ndenge na ye ninga sutuke mona bato ala ye ngaite wa papa na botika na bloko yo antwa mamu lopo so kolanda biso botika bloko eza ba fiti ngana otika te nga pe fola ko 7 mois mais 7 mois ndeni vet pardon ko ça peut déjà mi mais ye pe bande osala nga pe na bande oloba te ka ndenge mona nga pe na osala ya vanda ka ne loba ko ka émission ne so sokola moto si la te émission ke ti lobi na 2 heures kasi betalo ka sata mako te si la te ndamunda muke na longola muke kwa saki ya loso ti saki ya loso esilale na tomboli saki téléphone ne lingue pas souka ba message ba pète aux comprendre te bato pe obenga ngabo tshaka na okimi pète so bato zondongwana bato so bazondonga bochona pe kimia bino obenga ngabo opera ba news te omoni bato ba tshaka kimia bato ba tshaka kimia eza bato oyo bayebi que likambo zate to bino na bino bo bato mo ba mitema pembe ke boswani mais ya yes quoi za ba problème belé na bato elle a de problème avec les gens elle a vraiment de problème voilà quand Dallas sango to na ba mo na yebisio na États-Unis wana elle a vraiment de problème avec les gens mais non pour appeler on la monnaie mais non ça n'est de trop ngakuna kati na musupo ndo saka no émission botaka na pe kimia que bengi pe boyo la personne pesa news au bomi moto polika monezo kende zaki ya couple coûte fani tranquille tout et tikami et comme il peut-être que mamu lopo verse vet kalomu to ebite soko makambo ezo kende wapi tellement ba demande bo senga ki billet que na ko zo pena ivete ngo ye ozo kotela boyo bozo sala ngana ivete ngo pe ye bo moni ndenge na solide na kati émission to pesi ka conseil ya ba ko tika te ye pe fa sala 7 mois ya ko finga to yebite na fingi te 7 mois ya ko loba ezaka very na fingi nini bon même ça bana bandi na fingi ni bien ce qui est justice bien bien ce qui est justice pena bien kitoko pena oui bien kutu ba sisa ngo pena ba juge bien pena na kele bakata ngo pena kitoko e pa ba to pe ba zuzi pena batangela ngo libande za comme c'est bona makambo musunda kati bon on est kobenga na ba 5 heures du temps c'est que boza makambo na kati obiso tozomona na ngo extrait na roza mamna c'est makambo ça la kati na roza mamna était tant déjà que ye orana batu netingane ya zabo eso bike ngaso na otonga yo muto na otonga yo fo banganga ngaso na yo tonga mabedi pa na yo fo banganga parce que na na mabedi na tambola na mabedi ni yango la kisite ke o na lo ba pola mabedi na lo ba on te fait pona yo do fo banganga muto de ya lo ba mabe ya bato azaka na bango fo banga ye elo mo pete zangi alo ba mabe na yo pa batu wana do ba ye ba ndenge muto azalaka na sima mukongo no tango azali boso na o azolo ba pola bato ndo yeba ke o seka tonga ngape nana ndeko na mo bedeti soko lo baneni ka muto talo mo ka suka seki motika ko na kopamba date atonga bato te c'est que ndenge pe absence nanga aloba pe ka motika donc mutu atonga ba yeba ke ka ndenge oloba pola baninga c'est comme ça. Voilà, on connaît ça va faire non nikas oyo balandi, on connaît ça bon bato baza les excuser nganga pe la les plusieurs fois bazo la solution te bato baza motivé en tout cas ngave la motivé en tout cas faut que non peut ata 7 mois ça appelle bien bato bazo pe kisanga ba excuser nga pe na pas midi chez vous donc bo excuser nga pe na nga pe no ke non bo 7 mois pour passer 7 mois finga nga ti lelo ba pe 7 ça fait 7 mois banda o finga nga ti lelo finga nga ndumba wana oh ti o finga mutu ndumba omona nga sina za ndumba te o tangela nga 4 mibali na nga te mo finga nga ndumba mama nga o tangela 8 ya yo na ndumba etongo zongo wapi merci
autant elle est 8 biso de bitami papa izina obane siko si soana siko banana kishasa to wa kana photo tangelo ngo kamwe selo liste gangi otemina kito pumbo ke siko yebengo yebona leko yebiso ne bane ko ben yona azu troublette baba ke abaki na répondre te répondre ça direct yema c'est direct yema effacer direct azu troublé qui m'y la zagi c'est ça déjà passé à présent ancien président n'est pas c'est un téléphone mais on était non il qui dans les réseaux sociaux mais c'est un téléphone la lobby le téléphone c'est faut le réseau social façon pour les gens important que ça c'est quoi qui t'a oh yo zo betara nezo laksani nyambo sali ke yeba la t'a zo betela laksani yeba la ki sibiso la ki senga wa yenda yebi ko betango yemda ba neki t'a yo ko t'a yimto banda sala nga banzembo asela Cédric banzembo aimine famille na biso mobimba yimto banda ki omenga no kama bino bota ba émission te na banda na ka koza jamais na ida obanda mamulo pour la vie nanga jamais na ka koza na ida obanda matama pe na vie nanga ke o mikudi bobo na ka ko calculer te na banguna jamais ya ko muto oboma za musika na hote na ka ko calculer te na banguna pe na calculer azala te donc na ka ko bande te impossible yimto bandanga yimto bandanga pesa nga bakobo afinga nga yembelanga banzembo bosko nga pe pona saka o ya sala mabeza biso sitona maboko biso sitona munoko biso sitokoloba biso sitokoyemba o matama mbikudi mulpongu yango kombo na mulpongu yo bi laxi sorcière na chiluba bo mulopo ne yango mbikudi voilà Freddy Soki tu nous déjà conchit voilà réalisateur aussi ne déjà to chité effectivement bon le baiser tellement belé mais nous avons correcté nous avons battu pas sur côté pour bien son oreille au bimisaka ba bombe pour mususu kuna freiner na tiba frère mais pour son la lobia ba bombe ne ko bimawa o lo bani dédicace na ba fan ba landi et puis ba sponsor na yo na bato bazo benga na bato bazo finga en gros ne so singisa bango te bato ba finga merci parce que bazo quand même temps talanga bato pe bazo encourager nga merci parce que ba yebi ko tala ba yebi ko sambisa bato. En tout cas, merci. Maintenant, so balingangai na pesi nombote, na pesi mbote na Freddy Soki. Alors toujours on a pour la IVK News, na pesi mbote na Gaston Mangala bar restaurant 30 juin à Montréal. Na pesi mbote na Marie tout. Il pas invitation banilé. Non, invitation ça na ngona ba confinement ya ba corona. Na côté rené au ciné l'ambassade. Et en fait, muta pesa retard les ketchu. Ah OK. Les ketchu a voyagé qui a kenda soki Dubaï si je me trompe pas. C'est Chine. A tikai ba démarche en cours. Tant azongi pe sili tant sili ambamo confinement donc après ça l'a des salabons. Après jour il fallait être aidé. Oh ça qui bakoma qui na carte invitation et les cas dans la carte de confinement donc pour éviter ce trop ça non c'était un peu ça le problème. Gaston Mangala bar restaurant 30 juin à Montréal, merci. Merci à Oscar Marito, le millionnaire en culotte depuis la Chine. Merci à Dia Toussaint Dombassi de moi. Merci à Yarine Mabirima Birivassis en forme. Merci à eux, merci à Pauline Goto qui toque au péta Ipenioso. Merci à Willy Mouchen, code d'Amboka, le véritable code mondial. Merci à toi, merci à Bob Koubadou, le Rolex sonore. Merci à maman Joséphine Bola. Merci à Choisi Matata, le vénérable. Ah, j'ai choisi. Merci à Papa Dédé, mon passe à mot de passe. Voilà. Tout ce que Toya, sous ce qui m'a fait. Là, c'est ma belle à boire Papa Dédé, Nzambarote, Anga. Voilà, merci beaucoup. Tout est bien qui finit bien. C'était Yvette Kalombo qui était notre invitée. À propos de l'émission, tu vas engager chaque invité parce que l'invité, tu es un mineur. Alors, Moto Monica a besoin de la remarque sur le balicamo. A ben Yvette, le numéro de lobby. Votre rabis au pénal tranquille. Yvette, présenter l'émission comme il faut et vous montrez Yvette, il m'a expliqué à lobby à propos et engager kaka yemoko voilà. Biso to comme na suka merci à Freddy Soki. Ah mais biso Nabilili alelo. Mori Gotsumbo depuis Istanbul depuis sorti. Mori Gotsumbo merci ça la bien. Nous vivons l'époque de Axel Toya, les jeunes millionnaires.
les boss des plus frais. Merci pour la nuit, ça la mission vraiment bien. Francis Maville, puis l'oreille du chef, merci Nayo. Et ça la mission vraiment bien. Gaga Sugar, merci beaucoup. Grand maître Jack Germaïl et Bibéné, merci. Merci à Batunio, so Balandi Bisso, tous en rappel, sur Pena Batité. Ah, voilà. Viens Nayo, hein. Viens à ma casse. Merci, grand maître Jack Germaïl et Bibéné. Il y a beaucoup de rappels, il y a beaucoup de moi qui est dans la commune. Oh, mais mouton, il y a beaucoup de ah, donc beaucoup de moutons, il y a beaucoup de commune. Tant niveau. Merci, salut, bisous bien. Tu comme il faut mal à souka, tu coûtes animal à sima, comme la biso, aimé, partager mission la biso, et ça, vraiment bien, bye bye.